Retenant beaucoup de problèmes de makambo mais na système professionnel, tokoloba oyo ezali na oyo bokoki koyoka que c'est un homme d'État respecté na monde. Tokende basommet na mboka ya bapaya. Soki tozoya, Mobutu azofaire peur na bacollègue na ye, baprésident africain. Nde mwa eloko wana na retenant autorité oyo azalaki nango devant baninga na ye baprésident, et puis na grandeur ya esprit familial na ye. Azalaki te kaka chef de l'État mpo ya mboka te, azocontrôle vie ya famille na ye. Mpe ozomonaki azolinga te biso bagarde du corps tobenga bana na ye patron. Abi baza bana na bino, bino batata na bango, naza soda, bobenga bango bajunior. Soki abengi yo, kondima patron te, ndima junior, que ça soit patron junior Manda o junior Konga, junior Nzanga. Nde eloko wana.